Tina Beni, Tina Kolwezi. L'émission est suivie, en tout cas, félicitations. Nakanisi était, Yozali sur un peuple. Pour ministre armé, pour ministre par l'institution, il y a pays. Je vous dis la vérité. Même les lobes à cause de la fandi, à ce moment le café, qui ne sache bien qu'à combien le café on était après demain. Nauti ko sambe la nzambe, nauti église. Nakoko c'est la mutu makambote. La terre a avalé le sang des innocents dans ce pays. Voilà, Mokoloela Monabino Valandia émission devant les Congolais, émission Tobetaka Mingi Mingi Masolo na kati ya République démocratique du Congo. Bana Congo, yebisa ba bazali distrait, yebisa ba bazali libanda bakota na bandako, émission du peuple bandit. Somba déjà unité. Tinda mwana somba unité parce que émission lelo ozala moto e bandeliti suka. Nous allons parler de la République démocratique du Congo. De quoi s'agit-il? Alingeti Alobi Joseph Kabila azali concerné ni de loin ni de près na enquête. Est-ce que ezali vrai to ezali vrai te? Pendant que ba cité na kati ya Congo dop ezali ya 1000 mosolo ya bana Congo bungi plus de 138 millions de dollars. Est-ce que ezali ya solo to ya solo te? Abombi Kabila to abombi ete to kobeta masolo yango. Ba vivre frais et commis déjà na kati ya Matadi. Est-ce que ezali solo na Kinshasa yango ebandi déjà kokota bandeko na ngai? Ezali ya solo to ezali ya solo te? Est-ce que ezali une manière ya kokosa biso to bossa na bapasi ya République démocratique du Congo tote? Basango batiki comment on appelle ça? Et loko na bango babandaki ya bloc patriotique. Tokobeta masolo yango nanani na memeli bino sur les plateaux. Ils allaient pour la première fois hier kasi bomesana na déjà na ba télévision na bino ezali bongo mola kisi o yazali ya UDPS ndeko mbote na yo mbote ndeko Isaac mbote na ba ikongomani nyonso mbote na ba combattant bonso esika bonso ejwami bango na ngomba ya Kinshasa pe na mboga bapaya bye bye tete ko bela makambo itali Congo ozali à l'aise na plateau na ngai kimia naza à l'aise te pour anier Congo na bige opoza congolais soko za ki ata expatrié wana ko ikoza la l'aise te mergo yi makamba Congo et puis na ifasi ya congolais o apesa ka message ko za makasi mingi po ete naza la l'aise. Le problème ezali siko ya ko répondre na mituna nyonso est-ce que ozali à l'aise ya ko répondre na mituna nyonso molakisi ndeko Isaac omoni mutorogo molakisi ngai na bongama na tongo ato moninga na lala ki oyo bujengo tuninga Congo ekomi na situation nini omwana peso mobiana motuna pe yango wana lelo tango za kotala République démocratique du Congo selon ndenge oyo bozwela kimboka na lolenge oyo Kabila tikela kimboka to évoluer to reculer to telemi bon ndeko Isaac sengeli ete biso banso tozala vraiment bato bamonaka tozala ba vegle te lolenge yo moko uti ko ba ete Kabila atikela kimboka soki ezalaki ete Kabila tikaki asalaki makambo malamu Kabila kwa kozala sanctionné te par rapport ya vision ya zalaki nango même pas kozala sanctionné ko ipe ko pesa makambo pa ya ndeko to benyi na kombo ya Shadari mais tango moni ete ndeko moko alobaki ete na meka kotika vike na kokaki ko rédiquer population congolaise te donc la kisi ete ndeko akokaki na note ya mwete biso to eto zwinzira wana pona ko salisa parce que biso robaka ete la gestion publique a été toujours continuelle. Donc ceux qui ont sali na makambo ezali malamu ceux qui ont sali au stopper wana mosusu ba koya akosala mboga ezaka motote mboga ezalo alipango moko te yo somba eloko moko te yo ezali privé mboga yi ya biso bonso tangu yo silisi manda oyo yo singele te biso pe ba misusu to ya kosala pona kopesa mayele po ete mboga ekende liboso donc pona kozonga moke na motuno lobi singele te ba ikongomani bayeba nazali liboso ya etando ikena pona kopesa vraiment message ezali clair liboso ya baimboka nyonso message yango nini omoni ete ndeko nanga esengeli ete biso baikongomani tomona makambo moka oyo tokutaki yango na esika oyo na koikoloba te obike defo toyaka kaka kodébattre Congo mais esalaka biso pasi vike mboka oyo lolenge tokutelaki yango obike mboka oyo babe biso ngo pendant plus ou moins 60 ans oyo ebebaki oyo ezalaki ke bamakambo malamu ekoki kosalama mesalami te yango biso toyei kokuta moko tokutaki moko na basituation moko chaotique nakopesa mwa baexemple mpona kocomprendre tokutaki moto lokola enseignant bakofuta ye na salaire ya 70 000 francs ntango nakolobela enseignant nakolobela baenseignant d'une manière générale biso toyei komatisa lelo boye enseignant akoma na plus ou moins ya ba 420 000 francs donc eyi eloko malamu toyaki kokuta mboka oyo basodo bazalaki na Kanchati bazaki ata na courant te mai pete bande kona bana oyo ya basoda baki na bekoli te mais lelo soki na Kanchati komona bekoli yo soki na Kanchati komona soda kola la place ya malamu lolenge moko pe na camp kokoro tokutaki vraiment salité ya makasi tokutaki mboka oyo makambo beleza laki ya kobeba sur tous les secteurs
ezaki ya kobeba mais tobiki na makasi o tozali nango na mayelo tozana nango ndeko molakisi toke malembe apparemment oza kopesa ngai ba exemple o ezali na Kinshasa kasi biso topesa ki bino pouvoir pour na ko gérer Kinshasa te topesa ki bino pouvoir pour être bon gérer République démocratique du Congo wana kopesa ba exemple à Kinshasa bongo boni na intérieur ya mboka ba souffrance za makasi wana oyebia ndeko toyebiki nengo koloba ba souffrance yi makasi mais problème moko bo esengeli to meka kopesa na makanisi ngai na kati ya plateau soki okei na libanda mboka tokoki kopesa o preuve lokola makambo etali ba état de siège bien que cela est combattu mais toko sala ba effort pour être loko wana e vanda makasi kotala ete bandiko wana ba Ituri na ba Bukavu ba kufi butumo itongo pokwa biso esaka biso pasi koleka na itando ike koloba ete bandiko wana ba kufi boye bandiko wana boye esaka pasi parce que ba o bako vivre kuna na Ituri na Bukavu ba bandeko na biso ba Congolais donc effet à cause de la population ebele ezaka pe force ya nation donc tango bandeko wana ba andai kokufa butumo itongo pokwa tata ya ekolo o ba bengi kumu ekolo mukwa tomboro fati arobaki ete bo esengeli ete ngai vraiment po ete nalala na kimia esengeli ete tomeka kochape kimia na kote tali kimia oyo bokoki te bon tango ko bato ko kite esengeli ete na manyola ngo vraiment na bokebi obi mokolo gere bandaka bato nyonso bayebaka mais mokolo gere sila ka bayaka koyeba ngo soki esili mais soki gere ko continuer et continuer ka po ete bato tu vas aller to kocha mécanisme na ba stratégie pour na bandeko baza kuna bazwa kimia na kopesa pour exemple moko boye na lolenge moko boye yo ko tangi ngai na obakelasi obi ba makambu ya ba première guerre mondiale obi ndenge nini bandaki na ndenge nini esukaka obi ba guerre wa Iran Irak e bandaka ndenge nini pe nduga nini esukaka donc eloko nyonso ezaka na commencement pesa na finalité nango to pesa kimia état de siège butumo itongo pokwa et ko finir par kosimba aussi longtemps biso tozali na kati ya bokonzi o. Voilà, tozali ko continuer bande konanga émission du peuple yango esi bandi boko benga na ebisa kabino ete émission oyo ba invité na ngai liboso za kabino population. Voilà pourquoi numéro bozomona na droite na ngai awa ba che yango WhatsApp. Ezali numéro pe ya appel. Okoki okomela biso sur WhatsApp okoki ko sala message na otope okoki ko benga na numéro oyo. Zwa yango bomba yango tawana koloba ete téléphone efongwabi. Nayo kabino pe boloba est-ce que invité alobi mayalobi awa e isolo to e lokuta wana na kotikela bino maloba tokoti siko ba sujet na biso très bien nazana wa après avoir kobundana catholique malembe lelo oyo gouvernement congolais afukami tomoni ba institution nyonso esangani eke kokutana na papa cardinal lelo bosengi pardon ndeko na ngai. Bon, kosenga pardon c'est trop dire, mais o ezali ko ya nola moke vraiment na motuno tuni. Bande ko esengeli ba comprendre que biso na église catholique toaki na problème moko te. Eloko bande ko kabula biso na église ezalaki ba divergence ya ba idée. Biso oyebi ke biso to ina ngambu ya politique, bande ko ba ina ngambu ya ba religion. Oyebi ke bango esengela ki ete bameka ko telema na point na bango ba bengaka bazala na au milieu du village. Biso pe lo kwa ba politique nenge to bakarasi yo ngai na ezali lokotela ko ikosala rappel mais c'est qu'elle était to meka ko manyo na bandiko ba ko landa biso oyebi o ba bengi rôle ya parti politique ezaka ko eba nenge ni ko concevoir pouvoir nenge ni ko meka ko conquérir pour être kolonga biso to ko luka vraiment problème na catholique to tikala ko luka problème na catholique ata mokolo mokoti to lakisi ko kende liboso et puis mbala liboso depuis que Congo est à la Congo au mona ba kambi ya institution lokola institution to bengi na parlement institution to bengi ya gouvernement au monde appelle que lokola représentant nyonso ya ba institution ba kei ba la kisi signe ya humilité obi que to bagarete l'humilité précède la gloire donc biso par rapport à éducation auto jui na mabere ya Congo to mona ki ete to koyi ko lukate to za la bras de fer na bande ko na biso parce que biso to pronaka toujours ba valeur to lukaka lolengeni to koyi ko zala ko meka ko tia unité nationale lolengeni to koyi ko zala amour envers ba compatriotes eza kolonga te balongi bino te na makanisi pona koloba na bino ete bozalaki na nzela mabe bozonga. Bon, omoni na makambo oyo esalaka makambo ya kolonga to kolonga te ezalaka na deux volets. Volet ya liboso ezalaka soki bo wela likambo na moto. E biso na biso ke biso na bayi catholique to wela gelo te. Ezalaka la problème ya divergence ya ba idée par rapport ya fonctionnalité ya ndenge nini biso politique etambolaka na ndenge nini bango etambolaka. Mais loko wana empêcher biso te to kei koluka bandeko ezalaki te ke to ko wela lokola course.
pourquoi toko bunda kati, pourquoi toko wele la coupe au babengi ya football que banani bako gagner, banani bako joa baza en échec. Donc to la kisi signe ya humilité vis-à-vis ya bandekope bakambi ya Ecclesia na kati ya mboka ya Congo, tuliki ete mboka Congo eza na kimia, c'est un peu ça. Et puis pona koloba moke na motuna wana, moninga na luka ko ya nola mingi na ba détail pour ete bato ba comprendre. Okay. Omoni Congo oyo esalami tango kotala na kati ya constitution balobi ete pays na biso oyo ezali pays moko laïque. Rien ne peut nous empêcher lobito keko kuta pera bata catholique, lobito keko kuta na bata ba ya islam, lobito keko kuta na bato ya vuvom, lobito keko kuta na bato nyonso loko empêcher biso ezaliti. Donc toluka ki ete toza la vraiment na kimia na bandeko bonso pour na kotonga Congo elongo. C'est un peu ça auto ko ya nola mwa moke. Soki ezala ki bongo molakisi boni bandeko na bino pe ya opposition oyo bozaki na bango lobi na opposition. Lelo bokoki kokende kokutana na Martin Fayulu te koloba ete tika komba wana yaka to solola. Toboma to kitsa manduki tota la République démocratique du Congo. Et motuna malamu motuna gotuna ngai na asire motuna oyo baimboka bazwa vraiment biyano na oyo esengeli. Okay. Omoni tango yo koloba ete soki tozali vraiment na bolingo esengeli ete tokele kokutana na ndeko Martin Fayulu. Na bite soki tobosa pikolo ute koleka kumu ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi atiaki maboko na ye pona kokutana na moto nyonso. Nasi omonaki bandeko lokola Bemba, bandeko lokola Katumbi, bandeko ebele bakendaki pona kokutana na patata ya ekolo. Bandeko Martin Fayulu porte kangamelaka ete ye moko aboyaki. Mais to ko vanda so tolali tomoni ete lobi kuna mondeko alingi a changer processus ya kwa ko luka biso na base ya chita sima. Aussi longtemps ete biso déjà tozali na makambo tozali ko envisager vers l'avenir par rapport na o etali ko bongisa Congo. Tomoni ete par rapport ya ba idée o ndeko ko pesa pona ngai na loba butumo itongo poko ndeko Martin Fayulu azali kulutu na biso tolingaka mingi mais azali moto apesa ka ba idée balobaka vagabond. Ce sont des idées qui ne fixent rien de précis. Na loba ki ete pona ko senga eloko esengeli ete obanda na ko senga eloko moko soki ba yanoli on eloko moko wana lobi ko yikoluka eloko mosusu pona ko senga na yo moko moto moko na kati oko senga marche. Yo moko moto moko na kati oko senga dialogue, yo moko moto moko na kati oko senga dépolitisation, yo moko moto moko na kati oko senga oko luka oko kosa ki olingi glissement te, mais tango kolandela na fond, o comprendre ke bango nde bato balingi glissement. Donc pona ko yana na likambo ya ndeko Martin Fayulu, ainde ko na biso congolais, nenge biso na tozali na kati ya plateau, ndeko azana kimia, tozali ko sa mosala malamu o ko sunga pe na ngambo na ye pour intérêt ya Congo ezeki intérêt ya ba famille na biso. Intérêt à Congo le qui intérêt à bakan politique na biso. So ki lobi minda na boulevard epeli ndeko Martin Fayulu ko rouler na motu kana ko zana kimia. So ki kuna pe ba pio di ndenge yeboye ndeko pe na mona ka kuna na ba esiko to benga kana fada la house. Saka pe mo makusa moke na mona ka pe balamba. Pio di bago iko lingate ke bage ko somba o ya shero avec expatrié bago luka ke ba somba o biso to ye nango po ete mbongo re kota po ete ndeko pe asepira. E ili kamba Congo e ili kamba division ti. Très bien, merci beaucoup. Nazako signaler bino na koyamba bino, mais siko botinda nanu ba SMS. Botinda ba SMS na koyamba bino na tango ya koyamba bino, s'il vous plaît. Ndeko molakisi to komi siko na esika yango, population aleli nzala, leli bongo nde nzala, mikolo ebele banda bozwa pouvoir, 3 ans changement ite, biloko yeko matase ko mata, kabila tikaki biloko boye, komi boye, oyoki ndenge ba betela kabino tango na ba télévision mikolo nyonso. Lelo oyo tozali wapi? Okay. Ndeko Isaac eibo tuna malamu. Mais omoni motoloko angabo na dimaki déjà na za la victime na makambo etali biloka kolia. Parce que na bandai koloba quelque soit tozali na kati ya IDPS, la vraie opposition de son excellence monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, c'est le ventre du peuple congolais. Ngai moto na lobelango et puis na décréta ba marche pour na biloko ekita. Donc ba opposant ni c'est le ventre. To solo na kosunga yo ndeko. Okay. Donc la vraie opposition de Félix c'est ni Kabila ni Fayulu. Na ba etando ikenyo so na lobaka ezali bumu ya peuple congolais. Vike biso to era makambo malamu. Obi ke to sali makambo ibere me okomona loko ezali na impact visible. Makambo nini? Detailé ba congolais ba kolanda. Na opesa makambo ibere. Olenge to kutaki budget ya mboka to kutaki yango na 4 milliards, lero budget za na 10 milliards. To kutaki réserve bande ko babetela ki tangwa ya 1 milliard soki 4-5 quelques bomelelo na ko biso to komisa on a 3 milliards. Donc ezali déjà ba avancer na o etali Congo. Donc pour la koyanola na motuna na bien que olingi o memangai na mwa moke o to benga ko la piège mais na kozonga po ete ba imboka ba comprendre biso. Omoni makambo oyo outi koloba ete biso to lakaki biloko ba makambo za ba socialiste bo lakaki vie sociale ya Congo to lakaki nenge to kolobela ngai na yo oui to lakaki
Mais autre bakaeste chose promise, chose faite. Le nangonga o ezali ko ya o makambo to lakaki bandeko na o etali ba makambo etali ba surgeler o ngai ba betelanga mabanga na chango pona ba biloko na kenda tina ba compagnie ko ba sosimet na filmo ba biloko na bango pona ba prix pona ko kaka intérêt ya peuple congolais na salisa ba marche o ezali ke bandeko ba yebere banda ipeniti DGC na o etali ka libumu ya peuple congolais pona ko déclarer que pio di esengele te kamana monta oyo tango ndeko ministre akosa ki ba congolais ete bloko ekokita te akosa kite na meka ko manyola mokela tokei omoni ko kitisa biloko ezakeloko to benga gara politique ezaka approche managériale ezaka teke olamuki na tongo rogoza yi mokonzi soit ministre soit o président de la république obimi na tongo olobi ete awa pio de kita awa mwinda ekita awa sengeli pétrole ekita oiko lo babilo kwa na mokolo ba ko tosa o mais lobby kuna ko mape wabengaka spéculation mon pépé koiko bango lelo lobi kuna baboyi na bango donc pona ko kitisa biloko ndenge to lobi ete approche managériale ke sengela ki ete kolandela processus ndenge sengeli obi ke to zwaki réunion na bandeko ya fake to kotaka na bango ezali biso te ba to proposer ka ete poulet ete kama na 15.5 pona biso ezala ki na société poulet ete kama na prix oyo ya $10 par rapport au to sengaki na bandeko po ete komeka kosala mais to kana na bandeko wana ba senga biso minute mokie ba expatrié wana mona ka ba libanais ba indien ba nano ba ko évoluer na ba limité kuna bato ngai butumo etongo poka to kana banka na problème pona makambo etali kamba mutolo esika bakunda mutolo na ngai pona koloba mokie bandeko wana bango bato ba proposer ba prix wana baloba ete toteka na 15.5 ngai lobi na tongo na demara mutu karanga tina sosimet na kenda kuna na kata société wana ba ebandimaki na prix wana lobi na keko kuto ba koteka ka carton moko na bi oza ba aventure na zonga tie pa ministre économie bato ba ko comprendre biso to ina pouvoir mais ngai na saka ba fort ebole ebele na o etali makambo ya peuple congolais surtout makambo etali vraiment libumu peuple congolais na linga te to sana ngo ba aventure parce que to leki na tembele au peuple azaki na nzala tokei siko toke prépare la na kenda pas ministre économie to soli na bisika bimola kisizala kimia to bina ni to ko kitisa bato ni to ko affaiblir bango donc kala mingi te senya bi structure de prison bima pe arrêter ko bima to taleli ba makambo ya lobaki wana ma ebisi biso alobi ke le gouvernement aussi est à mesure ya ko somba ba chercheur wana ba piodi pona ko pesa ko tsa ba prix wana po ko malokola ba prix moko boy concurrentiel na kati ya marché la concurrence déloyale très bien yoka to sola ya loyalité mais to ko lobela makambo po ete bande ko ba comprendre moyini na biso ngai na yo e congolais so moni ba expatriant le ba koma makasi boy e ina bateau réseau mobimba oyo bakenda bayebisa bango ke malgré bateau susengeza biloko kitabwe mais to kitabwe te baika ba congolais nako boya kotanga kombo parce que yi etanduike na boyi na bima ba ndeko ba yebele na liste bateau ebele o ba ko sala ete peuple ali ya malamu te ba ina ba compagnie kili na kata mboka o ya ba même moni ba endie wana ba yi batu mwindu ba pesa bango ba fond ba tekelaka nana ba fufuta ba information makasi o ba pesa bango ba évoluer kana domaine wana donc tango mona ki ete biloko ekitaki bango ba meki ko kitsa kuna 15.5 na kaina mo investigation kotinda bato kuna na compagnie ba bengi égal akenda kuna na tinda bato bake kota kuna égal akaki na soso ezaki na $20 mbamo akomisa ngo $25 nako biso bosolo na c'est parce que na gestion na bino boboma affaire économique ndeko na ngai o e contrôler ka ba prix sur les marchés molakisi na gestion na biso banani politique nini o bomema faut ko roba bien biso to zimbogo ya de cela c'est 3 ans na gestion na biso to bomi économie mboko na mokoni tunanga motuna na yo la ba imboka bayoka po économie mboko déjà soki olandeli avant ba 2016 balobaki ete dollar ekozana na ba 2000 balobaki dollar egomata balobaki ete économie ya monde ekozala déjà bougé même pas pour na yo etali covid mais yo etali même makambo ya devise ekozala bougé biso te bayi batoto oyo kokuta déjà balobaka makambo ebele c'est bon yoka sikoyo motuna na ngai président de la république tango azwi pouvoir liboso ete na banda koyamba bandeko président tango azwi pouvoir à lobby les sols va prendre sa revanche sur les sous-sols et lobby ete au lieu d'occuper minerai to
sala mabele. Très bien. Mabele ko lesa ba Kongomani. Boni lelo bokomi ko kende ko lukela ba Congolais Thomson. Bomoni te bokomi ko tambola libanda ya oyo bino boyebisaki biso. Ete toko lia biloko ya mabele na biso toke imo la kisi. Bon, olobi ete mokonza mboka alobaki bongo na ebande ya kujwa pouvoir mais comment ki pe na tamo mokonza mboka alobaki ete tokoteka ba piodi na ba prix o leo na ye na ngona kata marché. Alobaki pe biloko yango ngona uti ko banoke chose promise chose faite. Ngaona ko bana uti na compagnie wa benga FC Congo. Ba piodi ekiti kuna na ba image. O ba prix ya biloko ekiti kuna. 30 kg ya piodi bande ko ba kolanda ngai ekomi na $30. O ba expatrié ba tekela ka biso na $75. Soki boche tembelo bibo kende na FC Congo. Soko komi na poids lourd otuni FC Congo ba kola tso compagnie wana ezali pona ba biloko ba segele wana o mona biloko ya gouvernement et komi déjà ngamoko na zaki wana tie ko kita e banda kaka bongo simande to bosani to bosani te boni biso biloko botaki ya nini service national na bitabelelo ezali lisusu makambo esenge na ya norango na bokende toke inde ko ndeko Isaac omoni Congo bandeza la Congo na to somba bateau de pêche. Awe biso clair parce que bateau de ba goroba ete fallait bino bo somba ga bateau de pêche bo ba ko capturer ba poisson na awa pour la koleisa Congo. Depuis Congo ezala banda colonisation to zana bateau de pêche. Biso anakata mboko. Na ko biso clair. Soka da yi bateau de pêche o mona ga gezagi na partenariat na batu mombo. Siko ezangi nini bino bo somba. Na lobi boy. Ko kende ko zwa ba piodi wana na Namibie ina problème ete. Biso to ebi ki na pesa ke exemple mo c'est comme si o ina problème moko boyo zongi na ndako kuti mama akobela talite mama na wako bela soit ndeko na kobela webi ke ndeko rope na kata famille azaka médecin mais médecin na waza mosika soit kuna na ngomba nkulu sisi ngomba nkulu kuna a mosika est-ce que ko lukananu ozwa kaka mama o mema ekune pa ndeko na ubio ko welela nani no hôpital zinga pona ko sauver vie ya mama to ebi ke peuple azaki na posa ya biloko akulia to bi bon bien que toko créer toko finir par co-créer mais avec une très bonne volonté ouais Seigneur tout ça en place pour la politique et l'économie na biso Seigneur te peuple ameka kolia na mpio diwana na prix o ya se koleka ba prix o expatrié bache est-ce que ba ka kabla le père tango yakia we ba di compagnie mo ba benga ka so ina kombo ya Shell we ba nego teka carburant compagnie wa le ngana ko biso ezaka shute ba compagnie ko ba finance ezaka shute tango ba yakia kabla le père biso ngai boki tsa carburant baboya Kabila le père a dit bon ça va merci beaucoup toko se prendre en charge te baden toko affaiblir bateau. Kabila le père a kendati na son angol. A somba carburant kune bele. Ba na ngona cohydro. To créer ba cohydro. Le lona ko ebi social existe ka souté. Le lona ebi sa final existe ka souté. Ba compagnie na bango moko to affaiblisa bango bakima. Le lona moko pena bandeko ba ko teka ba produit surgelé wana. Di doucho ba doucho la kalamine te to ukanga. Oyoko teka na $75. Ngana ko teka na $30. Moto ko kende place ni. Moto sikira ke déplace à $30. Ata moto opposition, ata moto ya majorité, to kende place biloko ina moins cher. To kende kuna te. Opposition kwa majorité. Na ko biso clair. Kala mingi to mwana ni to ko affaiblir bango. Tetite so ba pesa ki bango pa bato ba uta koleka. Biso to bindeni to ko manyola bango pona ko zonga na nzela. Très bien, yoka sikoyo. Aux après ya koyoka population, liboso te toza sujet oyo bo bombi Joseph Kabila to ko. Pona nini te koyoka population ne monta pesa biso maele. Très bien, population na fongoli siko téléphone na ngai. Na komisiko ndeko ya mbabino, o koti ko attaquer moto te, attaquer makanisi. Na pesi yo droit ya kolobela mboka na yo. Numéro yango oyo. Obengi olobeli mboka na yo na mokuse okati otikeli pe baninga mosusu. Alo ndeko bengi biso wapi kombo nani? Alo. Ndeko na yoga isa na bengi na changu. Toke indeko. Problème zabo tuna ndeko wana nyota makamajo sala wana. Bango bana babani na gouvernement na bango si lelo état de chef na tadi. État zéro. Baba yena ni atomso balobi atomso na yé. Biso to olia atomso to babanda via bazweza la gratuité ya cinéma ekei. Ata aventurier, eta bada aventurier na kati ba. Voilà, natiki yo kolobaka siko attaquer na kombo ya aventurier, tout ça, il y a de pères de famille auto ya mbalarabino awa, il faut éviter, il faut peser les mots. Yango na lobi ete tika ko attaquer ne makanisi ya mutu. Ndeko msusu alobi awa, toyebi te soki botama pe bofandaka na mboka oyo, to na mboka mosusu. Wana je crois lobi par rapport ya loba oyo yo olobi. Oh là là, perturbation bandi. Allô?
Oh là là, oyo ramete oyo nzambe la ngai ramakati. Oh là là. Alo ndeko bengi biso api kombolani. Oh là là. Alo ndeko bengi biso api kombolani. Allô? Oui, mama tozoyoka yo. Na bengi na mimosa, mangaba. Ba bengi na mimosa. Oui, mama tozoyoka yo. Nangaliema. Biloko yango bolobaka kaka boye na ba television. Kaka boye. Sima ekokoma tokomi koluka tozomona ngo te. Mindele bakoma koloba na biso. Soki tokela bakongo na bango bakongo fiki na bango. Bakomi koloba. Wapi oya bino batomiso na batoso ya babino batu mwindu. Wapi baizini na bino. Biso tokotaka kana pri na biso awa. Biso tokotaka kana pri na biso. Soki bodigite bokende ba faki, pa presala no bokende kuna. Très bien. Ide bopesi biso malamu obolobi biloko nzala pasi papa. Voilà, merci beaucoup. Tozo continuer tozui avant dernier appel pour la série Aliboso ya ba appel. Allons de kobengi biso api kombonani. Oh là là, perturbation bandi. Voilà, il faut qu'on insiste. Tant que vous avez des perturbations, Zali. Oh là là. Allons de Kobengi Biso api kombonen. Allô, bonsoir. Oui, bonsoir, Ndeko. Bon, allô? Oui, tozo yo ka Ndeko loba. Bon, Ndeko loba na lo masolo ha. Alors, paso na vraiment masolo. Nanga kuaje pena po jona beso batandengo wana. Donc, allez mbate. Merci, Toyambinde comme Soussou. Tozinde comme Soussou rapidement. Voilà. Oh là là. Perturbation et bandit. Allons de Kobengi Biso api kombona. Allons de Kotozoyo kayo. Oui, Ndeko. Omoni makambo ndeko azoloba. Oui. Mais kusoka zulango wapi. Est-ce kazoye bake bozo da peuple congolais na modèle mongo kundimate. My God ayibi biso awa. Rami biso eko yiba biso awa. Tika muya sisi na lokota mususu. Batika biloko wana bayoka la peuple mawa. Yebisa yende wana. Merci beaucoup. Je crois que notre ça est tango à répondre. Bino Simande to continuer na ba appel na biso. Je crois Arlen Kalonji a osunga biso pour entrer à deuxième invité bien que na moni de la biso à PPRD à comité zalaki bongo de ko Aristote yepe peut-être azali na retard de ko sisi ya date azali wana. Mola kisi oyoki population koloba maloba na mboka yo. Bon, ce qu'elle était comme manuela makasi vraiment. Par rapport à ndeko auti koroba ete totika koroba biloko wana biloko yawa fait koroba magamba ba gratuité na moni ete biso to ina mo problème mo ya compréhension okay. Parce que moni tango na lobeli ete chose promise na moni kitisi yo mo mongo kiti pe tuna ngani naza ko malili ndeko tango na kolobela likambo o pona ko recadrer moto c'est que la ete ko kitsa mongo po ete ndeko la ngana boki très bien okay. Tango to kolobela chose promise chose faite to lobela ngona makambo itali ba produit par rapport ya ba singelo yo tuninga. La di makambo ngana to be makambo gratuité te et makambo état de CGT. OK. Les quoi koti makambo état de CGT tout do simba te nini te donc bolongo biloko donc et moi passe yinde ko na biso ya Congo singeli ete oti magaka ba ibande ko na biso to kena bangwa to boka bompe libanda mboka te moto akana problème ya kombo. Monde komo kwa lobby ya waboye na bandela motuno ya ye. Alobi bolobaki bokende kosomba biloko na $10 bandeko bakoma kuna libana zo tuna yebo kende kosomba oya bino gouvernement atia lelo oyo tokozonga na même problème wana te. D'ailleurs une grande félicitation ya ndeko auti koloba ete barobaka bongo omoni liboso barobaki bongo mais moto akosaki population e iba imboka ya obako kamba gouvernement te e iba ndeko oyo wana ya fake na ba libane wana bandima pri wana biso tokota ba réunion na bango nako biso clair bango ba bandima ete makoteka na 15.5 ngana somba yango Dieu me voit na somba carton moko na prix wana molieba tekela bato ba ina ba chambre froide soyo ke ko somba 100 carton bazui ba biono to koteka ka moko moni mabe ipo na bato wana ipo na gouvernement te gouvernement tango atindi bato ba kende kuna ba bomba ba piodi na bango wana ba bomba na ba poisson na bango wana o ba piodi esili ba poisson esili nyoso wana ni ba libane wana ba ina bato ba ntetaka bango nako biso clair
Donc plus au biso na bango te okana bango bango donc si les lobes ça na ba parapluie bazana ba parapluie makasi mais na ebisio to ko finir par quoi affaiblir bango parce que le mécanisme est déjà en place. Merci beaucoup Ndeko Molakisi. To passer directement na invité na biso ya mibale a comme na moi retard moke ezali bongo président ya date Ndeko Sisi Mbote na yo. Mbote Ndeko Isaac na bandina na ko s'excuser et pas ya balandi na biso na ndako pe en particulier na émission devant les Congolais pour na moi retard embouteillage na zéro trou musala ezali ko salama yango wana bomoninga un peu avec un léger retard mais je suis là. Voilà, nakanisi o lekaki na plateau la biso o critiquer population za kolia te lelo oyo qui était ba surgelé yango e komi nango déjà awa na niveau ya Kinshasa et komi déjà kokota kutu pete bana Kongo bali ya tuke. Ndeko Isaac motuna na yo ezali na eyano et malheureusement pona eyano yango nga nazali politicien te. Donc ceux qui nazalaki politicien qui na répondre yo lokola politicien mais nazali ko répondre yo lokola peuple ko azali ko souffrir. Ba produit surgelé oui ezalaki auto sengaki na gouvernement. Et je pense bien qu'il y avait ma proposition na nga na pesaki tango gouvernement azalaki koyokana te na ba importateur. Et il y a une loi laissée par Joseph Kabila il y a 2018 où ezali ko déterminer marge ya ba pourcentage to ya ba intérêt oyo ba importateur bato bazali ko somba biloko libanda ko ya ko teka awa ko bazwa ba intérêt na bango. Mais esika moko oyo ezali ko sepelisa te eza mobeko wana ezalaka en application te et le gouvernement laissé Sama Lukonde ayebi yango et gouvernement a koki kozala wana te po aya akajoler apakola ba importateur mafuta non il y a une loi et vous devez frapper na loi wana et ba makambo to bandaki ko critiquer to bandaki ko lobela na tango ya Kabila ezalaki faiblesse ya gouvernement. Donc ba loi na biso ezalaki en exécution te et gouvernement abandaki kolandela mibeko te eza ba biloko moko tozali kozongela na kati ya état de droit. Est-ce que esengelaki gouvernement abima libanda pour akinde kosombela biso bambisi? Donc les lois allaient qualifier le gouvernement la liste d'incompétents pour être akoki ko gérer toyebite mbisi wana eza malamu to ezali mabe point d'interrogation mbisi wana eza obabwaki pa bandeko na biso ba Namibie alebaki ba Congolais biso po ba ya koteka na biso yango point d'interrogation. Est-ce que esengelaki na gouvernement akende ko somba mbisi na Namibie? Aussi longtemps biso toza na mbisi awa koleka même na Namibie. Comment ça? Et s'il faut kolobela ke makambu ya pêche Ndeko Isaac, nga nazali ko sepela na politique te. Politique ko eza wana kaka pona ko détruire biso ba faible ndeko tozali ko poser. C'est la de nécessité. Ndeko Isaac, bayeli biso makambu ya bateau de pêche. OK malembe sisi chidondo. Bayeli biso makambu ya bateau de pêche. Je ne peux pas accepter esika bazali ko faire souffrir la population. C'est la population azoliate les lots surgelés les lots Thomson est comme moins cher. Beaucoup de sous côté le gouvernement et c'est que le gouvernement ça la ligne na makanisio ya yoto kei rapidement. Ndeko Isaac tango bazali ko loba développement ya mboka. Développement ya mboka exacté en flattant le peuple congolais. Il faut amener des actions durables. Et quand vous allez comme ba action na bino pona ba intérêt futur na bino ya 2023. Donc eloko ebetami ya ba misi ko ezali kambo ya préparation ya 2023. Mais sans oublier que le peuple a souffrir. Et le développement durable, il y a bateau de pêche qui et bazali ko pêcher ba mbisi ko ezali ko kuuta na fleuve na biso na ba lac na biso. Mais en attendant libela attendre ko Félix azali sur la pouvoir te oya koya ako utiliser yango, c'est ça le développement d'un pays. Qui t'a dit que en 2023 surtout que l'élection Félix Tshisekedi a gagné l'élection, point d'interrogation, on ne sait jamais. Et pourquoi ne pas travailler pour le développement de la nation au lieu de travailler pour le développement politique, même à intérêt personnel? Ndeko Isaac, c'est assez. Et on ne peut pas continuer à être derrière les politiciens. Mais il y a pouvoir actuel. Il y a pouvoir Toza déjà dans quelques jours, il y a élection en 2023. Et pourquoi ne pas faire une action durable? Il y a eu des intérêts politiques, n'est-ce pas? Merci beaucoup. Monsieur est mati déjà.
Je crois que la deuxième série à appel d'Abino, parce que pour permettre de faire la sujet à ici. Si on y a un sujet à Bosso, on dit ça la lavage, il y a ce premier sujet, mais on tourne dans le Bino Bolela qui a le pouvoir de Kabila ezali bongo ko détourner. Le pouvoir de Kabila ezali ko za mosolo ya l'État na kotala ba poche na bango. Boni ba journaliste international ba le biete le pouvoir de Kabila, famille à Kabila ezu mosolo. En passant par BGFIA, les logos à l'ingéti à Télémélia. Bon, avant la guana na motuna na wesengele tena longola ba ville communicationnel na okina kata itando ito. Moni mboka owe imboka na ngai imboka na biso nyonso na bakaete. Esengeli to bundela mboka koleka ba intérêt na biso par rapport pe à ba camp politique na biso ndenge to zakara ba couleur politique. Na si tango na uti ko pesa explication na owe tali ba sirgelen de kwa kota ina note ndeko soka kota ki alinga yaza vraiment na temps ko ba makambo ano biote. Na lobi ete banda Congo ezala Congo to yakana bateau de pêche te. Biso to sengeli pe kaka te to tikalaka na likanisi ya ko importer soit ya ko exporter babiloko. Mais tu as dit que l'exportation et l'importation ce sont des choses qui sont permises. Et ça la magana monde entier. OK na mboka lokola Amérique ako sala importation na o etali lokola Colombie, lokola o etali lokola Barisi, lokola o etali lokola bamboka musoke lokola France, biloko uti na France eko kota pe Belgique, o uti na Belgique eko kota pe Angleterre, o uti boy eko kota bon. Et quelqu'un m'a bête, au monde congolais a commis un problème au boy. Il y a compréhension à magambo ibili. Donc attends to sake logo moka malamu moto pandima ezamwa passe. Oto ko robela butumo etongo pourquoi la force du pessimisme au sommet de l'opposition. Ah bon, le pessimisme au sommet de l'opposition. Na biso clair. Batone bala bongo lolenge na bango. Likambo nyonso bagosala te moni couleur moko bo ezali couleur a pembe. Moto ana go ebiso ezali kaki. O ezali grise. O ezali couleur bo. Parce que bato mitema bato baby. Ceux qui vont même ba produit oh lelo oh na go beta lisolo esengeli bato ba comprendre. To boyite nous aurons le temps ya ko créer pe ko somba ba bateau de pêche. To sengeli te to longola nanu mwana wazali na danger. Pona ko longola moto ina maladie na likambo ina danger babanda ko beta ene ba biloko moko mike pona ko soulager. Kebi ke moto so azana maladie akana posa bika kana mukuru moko. Kana moko liboso ani ko bete tonga. Mais docteur ko biso bon yo loko ko bela we maladie so na bekyo ka tongo direct e ko même maope na likambo bu. Donc c'est un peu ça. Tobanina ne loka mukie wana o uti ko mona wana, ce sont des choses à féliciter parce que depuis Mobutu na nous to somma misité ba go tega na kata mbogo na prier assez pour être fait planier. Kabila le père aye awa ayela biso biloko ba cantine populaire. Ça ezaki idée malamu initiative à malamu mais arumela kitembelete. To ko koma na degré ya moto to koloba moto ya reconnaissance de ne pas avoir rééduqué la population congolaise. Yepa koki makambo te. Amemeli biso atampiyodite. Na ko biso makambo yi makambo bosolo. Tona kata moko ngai na oto yi makambo. Ba bomi kutu orgaman au détriment ya ba égal wana na ko ebisa wana. Siko moto azui volonté malamu. Abi bon lokola peuple ayi peuple na ngai. Na volonté politique na nga esengele te biloko oke ko souffrir pa ba expatrié wana esengele te to so mango nanu to meka ko kitisango po ete peuple za malamu. E ina likambo be élection te. Donc il ne doit pas être tout bien déjà mais surtout en attend campagne tous en attend campagne tena ko zonga na sujet c'est ngena longola ba vie communicationnelle la kata itando kena to ina kati ya nini te la propagande te to ina kati ya ba action auto ko sala parce que maintenant na biso na esidité ceux qui bande ko ba ko ba pesa biso faute base la été to ko bisa 5 ans ceux qui prennent ma magoya na kati ya makambo to ko créer ba biloko ko sala été to ko zara ba bateau de pêche na na tanda peuple ali ya na biloko wana ko zelo ka malamu na zongi na likambo uti ko lobela likambo ya Zila Lingeti omoni makambo sunde ko rangai motuno otulinge yi motuna malamu Zila Lingeti ayi inspecteur général ya finance ya mboka na biso par rapport à banquette ya menaki amoni ete banquette wana ndeko Joseph Kabila azali concerné te bandanga na bokebila na pesa bayi kongomani réponse à malamu na mutuno tuni na banquette ndeko inspecteur général ya finance amenaki amoni ete ndeko Kabila ayi concerné te ngai na koloba boy est-ce que ça été Zila Lingeti azaka moto ayi de pesite bato esengela ba comprendre le quoi azali inspecteur général ya mboka Congo na wetali finance ye muto atali ba biloko wana lobi ete azali concerné te mais pona koloba boye na kati ya mémoire ya peuple congolais e ina likambo ko kosa te ngai na oto iba réalité
soki balobi na ba réseau na ba organisme wana ba uti ko ba ONG wana être bénéficiaire il y a détournement ne yi famille kabila tozana yo malembe ndeko Isaac soki balobi ete ndeko Joseph ayi concerné te oui Gilles Ngeti moto alobi mais na mémoire ba congolais ba yebi eke soki kabila moto ayi bambongo te famille politique na ba yi bambongo pour preuve na ko yebiso ngai moto na tinda luzolo bambi te abanda ko ba ete na chaque année ba détournaka plus ou moins 15 milliards ngai te no benga lo ko invité singena na mituna na ngai te donc ndeko na biso to uti ko robala na kombo ya Alingeti non Alingeti te ndeko na biso akagi ministre ya justice luzolo bambi ye mutalo ba makambo et puis to mona pour preuve bandeko bazaki na kati ya ba ministère bana na bango bakanga bango na ba mikila poto musu bagi na ba maleti ya bambongo donc moto ko robake IGF alobi que Joseph Kabila a eu concerné. Oui, c'est bien Marouba, IGF alobi, na ino peto ko ikoka. Mais la mémoire ba est-ce que IGF a bandi que Joseph Kabila ba ibambongo na c'est la mola qui sitoke malembe. Toke malembe. Est-ce que zali ko banga Joseph Kabila te? Tozali na régime ya bato wa homme fort te oyo alingeta iko banga ko banga Joseph Kabila te. Joseph Kabila déjà faibli na mambo ebele. Korobisanga makambo tera kata itando ke ngako ko bima lobi ko mambo ebele bele. Mais na ko banga démocratie ngo ya ite na lobi boye. Na ko ba makambo eza clair. Moto alobaki famille ya Kabila eibaka mbongo eyinga ite eipe yote. Nous allons bambi alobaki ba détourner ka plus ou moins 15 milliards chaque année. Donc ceux qui ont tapé alobi makambo wana. Alingeti pa alobi ke Joseph Kabila za concerné te. Mais na mémoire ya bayi kongomani, bayi ke régime ya Kabila ba makambo sangisa makambo détournement ezalaki. Ya makambo ebele bato beba iba bambongo. Mémoire ya peuple moi ko kosa ngo ezali. Très bien. Donc pour ko na makambo wana ezali bongo. Pour preuve makambo alingeti obiete. Même makambo batali na égal ezali bongo te. Mais boni moto azwaki kanisa kosala égal pona ko boma orgaman. C'est bon, merci beaucoup mon lakisi. Nazo zongela yo parce que sengeli nazwa dernière 30 secondes toleka. Na eloko moko ndeko na biso ya kati na bino ba journaliste agoloba. Ndeko le peuple parle o babenga na komba John Taba. Agoloba to boy distraction. Pona ba biloko boko distraction. Alingeti ndai akomema distraction te. Alingeti te yo kana loba. Nako ya nolaona makambo bandeko bako boyo ke biloko eyete. Merci. Ba singele ezali eloko moko importante ezali boyo donc ezali distraction ba. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ndeko sisi oyo polandi alingete. Alingete alobi Joseph Kabila ya bato aina makambo wana te. D'ailleurs ba enquête wana yende abandaki yango bandeko bazwi kaka oyo ye alobaki bakati ndambo ba memeli ba congolais. Est-ce que ezali ko banga Joseph Kabila ko banga famille ya Kabila to ko banga to asali nde mosala oyo ye tokei. Ndeko Isaac, merci mingi pona mutuna na yo. Ngana zali ko benga distraction makambo politicien bazali ko sala. Voire même ndeko nanga en face à soulever le problème de distraction, yenda zali ko distraire peuple. Na niveau nini? Aye awazali ko loba nini, azali ko loba même France a importaka, même États-Unis a importaka, mais ba importaka nini? Ba importaka ba biloko bango bazala moti. France a la diamanté. Bazali koya ko luka diamant pe or en Afrique. Mais bino awa bozana ba poisson. Ezali ko pola, ezali ko beba, kene na Équateur. Vous êtes incapable. Ya ko pêcher ba mission ya bino. Et si vous êtes incapable, ya ko pêcher ba mission ya bino, vous avez ne consommer ba mission libana, c'est une distraction. Bango ne bazali ko faire ko distraire. Nazongi awa na makambo ya IGF. Rapidement, tokomi na suka. Oui. To sepela kana musala ya IGF. To sepela kana musala ya IGF. Oui. Musala zali ko sala bakanga ba miyibi ba verrouiller malgré ba miyibi yango bakanga to mona kabisika bakenda te matata ye wana libanda. Matata ye wana libanda pourquoi parce que na kati ya Oko beta lisolo matata Bili ba kongo yo monite. Oza problème na matata tokai rapidement. Na makambo ko bazali ko reprocher nango matata ponyo Kabila za basima. Faiblesse ya pouvoir. Papa, tozo ki pouvoir oyo ha, pouvoir ozo mona oyo. Tozo ki yango pour to lutter contre Babiloko ya moyi. Mais Babiloko yango biso mo ne tozo sala yango. Na songi na makambo ya IGF.
Jusque là ozongi na motuna na ngai te. Alibanda. O trouvé te alingeti alobi makambo wana pona kobanga Kabila to pona nini? Est-ce que les hommes forts sont encore en RDC motuna yango? Répondre yo, les hommes forts sont encore là. Bamatata, Babakonga, Bakabila, Bandambo Mwamba, Janine Mabunda, ce sont des hommes forts jusque-là. Et ils n'ont jamais été neutralisés. Ils sont là. Ndeko Isaac, Mbongo, et Kokota na banque, BGIF Bank. Mais, et dans Mbongo, on a côté na BGIF Bank. Mais, Moutou a bénéficié dans Mbongo wana ezanani. Nani o a bénéficié dans Mbongo wana. Aliketi ayebisa biso. Baya te ko distraire biso. Enquête esalami. Donc, on va faire une enquête, libre, il y a coupé ça, rapport, on a rapport, on a dit, intermédiaire, on a mis solo, il y a l'État, à côté de ça, on a intérêt, individu, on a quand, très bien. Ah, mais il y a déjà des pour réveiller justice. Très bien, Yoka Peuple. Nous parlons de la faiblesse. L'État, nous parlons de la faiblesse. Il y a justice, moyen d'inquiéter. Très bien, bandeko na ngai, boye bien mission na ngai za kande ya bino. Téléphone efongwami suboso na pesa bango maloba ya suka. Téléphone efongwami ozobenga ko attaquer moto te. Lobela nde République na yo, lobela nde République démocratique du Congo. Natango zali ko benga ko attaquer moto te. J'insiste, o attaquer na kati yo. Alors ndeko bengi biso api kombo na yo. Oui, ndeko toza koyoka yo. Solo basikoyo de mamazolo ba eza na santé excusez na lo ba na santé toke papa tango zolo ba likambo foko peze aloba na yo olandi papa donc moto aya ko sala bolamo eza moto ba zapela na ete alors na ndite poka o ya Congo poka munene wa Congo na 3 ans tous de la nyonse bonga bana moko. Voilà, merci beaucoup Ndeko Nangai, merci. Donc, c'est la bongo, président de la République. Oui, on a baguette magique. Très bien, merci beaucoup. Merci Ndeko Nangai. Toka population s'il vous plaît. Allons Ndeko Bengi biso api kombo nani. S'il vous plaît, so respectez population. Allô? Tozo yoka ondeko. Bengi bino na niveau ya Salongo. Oui, Salongo toza koyoka bino maloba na mboka bino. Ouais, tozo na bino 5 sur 5. Allô? Tozo yoka ondeko loba. Ouais, tozo na bino 5 sur 5 na invité oya yo wana ya soloba ba poisson payé déjà et qui na moins cher. Ko ba poisson na ba kolia yo peneto ya mubesu ka bongo. Oui, les airs au matin, Nakala, les airs au matin, puis les airs au matin, on va l'appeler la poisson, on a beau déplacer pour comme un petit place, on va dire, chambre froide. Dans la transport, mais ils ont peur de ne pas. Parce que merci beaucoup. Appel Yasuka. Allons de côté au Bengi Wapi Kombolen. Oh là là, ndeko Yasuka bimi, je ne sais pas, ceux qui n'ont pas de chance Yasuka. Voilà. Allons de Bengi biso Wapi Kombolen. Ah, nalala fumukento amede. Moto zolo baba kambo ya babato wana. 18 ans, basale no côté. Kawa ishe et toi ça ne va pas babato. No banana na auto bandi oyo. Pourquoi tu as fait ma mère? Ça pour moi hein? Très bien. Merci beaucoup. Voilà, wana ezalaki droit na bino population to yoka bino bongo. Nde na yebisaka bango ke baleki biso na makambo mususu kasi na audimat kolanda matoleki bango. Pe saleli pe toleki bango. Ba fongola pe téléphone population ya molakisi maloba na mboka yo émission na biso ekomi bongo na suka population akokanga nini tokei. Bon, avant na loba makambo population akokanga sengete na longa makambo. Voilà rapidement parce que ça na ngonga mingi. Voilà l'idée d'un communicateur trop primaire. Ndeko nango aina ngambo makambo ko. Akolinga ko boya importation na exportation.
alobi ete France a importaka nini a exportaka nini babiloko oyo aza nango te mpona koyebi biso clair moni ebiloko babengi exeter wana esamaka na Brésil mais kota ya France baliyaka yango so oza na information te benga bayibana na mboka poto bakoyebisa mpona koexplike o clair omoni miliki oyo babengaka nido eutaka Hollande mais kota na France bato bamela yango donc nakosungo na kimia po ete tana otoka bwana wanaku tena kopesa makambo ti ya oni makambo biso tolo boyela distraction okay mpona nini mboka oyo tondi na makambo mabe likambo esalami mpona intérêt général esengeli ete biso nyonso tobeta maboko toza na derrière ya likambo wana mpona kopusa yango affaire wana ya baposo wana esalaka progressivement nauti koloba ana alobi boye banda mobutu atika kosomba ata carton apiodi te mpona kotekela peuple. Très bien. Kabila le père ya apesi biso ba mikebuka même si arumelaki te akina ba idea malamu. Très bien. L'homme de 18 ans nakoloba clair. Atikali kosombela ngai na piodi te ololo volonté na biso etchami lelo pour être peuple asomba piodi wana yake iko sala égal. Très bien. 18 ans. Et puis différence c'est bande ko ba comprendre. Merci. Il y a une différence entre un enfant de 18 ans et celui de 3 ans. Pourquoi comparer bangote? Très bien. Moi na 18 ans on est déjà majeur. Moi na ya 3 ans. Merci beaucoup. Namoni ke mola kisilelo ya kipenda. Merci. C'est que la cosa makama malamu eko mona. Ndeko sisi. Tondi magabato pona. Voilà, to clôturer na émission ndeko sisi. Puis na ba pona peuple wa Golanda biso. To keira rapidement. Peuple va kinya ala nda découragement ya bato opposition. Très bien. Merci. Opposition déjà. Merci mola kisi s'il vous plaît. Merci. To keira ndeko sisi. Courez-y. Ndeko Isaac. Ozui court penza oyo ki ma ba importance. Esika oyo peuple azali ko souffrir. Mais ton n'y m'a fait moi pas au gouvernement Asali. Na 3 ans oyo Félix Tshisekedi asali et surtout les biens. Donc on peut continuer que si quand bazali ko pakola biso protocole to beta mako. Peuple azali ko continuer à souffrir les politiciens comme la négonaga la. Donc maintenant la discussion politicien attend mon comme beaucoup. Très bien, merci. Toshité. Et sali depuis la commune à pouvoir. Na pesa biloko sika akobima boye te. Bonjour, yango les lelo bazali koyela biso social eza na se papa nzele ezate courant ezate mai ezate na quartier na ye atiki courati makasi voilà merci beaucoup émission na biso merci beaucoup population salut aussi la présence de John Kabamba J'aime bien t'appeler journaliste intelligent. Tina Beni, Tina Kolwezi. L'émission est suivie, en tout cas, félicitations. La qualité était, Yozali l'issue à peuple. Au ministre soit armé, au ministre par l'institution et à pays. Je vous dis la vérité. Même les lobes à cause de la fandi, à sommer le café, qui ne sache bien qu'à comer le café.